vidéo moi ndeke na vidéo ne ba kishinzo ba vidéo ne na vidéo siko musaka ndozana na vidéo na biso mo ndozana boyeba aja koko osutugeli poto obandi rankine mo de film ya wera na jibi batu ba yebi yango ezalo ka film ya Jackie Chan na film ya Jackie Chan bito total to comprendre na suka acteur ezaki Jackie Chan mutaboma batebele donc c'est pas taté za musaka abota bana 17 moi ne kuta suka misa déplique siko na yo na bana bo bazo beaucoup la pas ba parents obandi moi comment roleka na télévision olobaki oza diplômé tala niveau 56 oza ka diplômé ngati ko diplôme ngana le ka diplôme na zo boni ba comprendre Ferrari Petia Wera ayene na BCBG tant ayene tant suspendre tout Kaluja comme si animateur OK c'est Panzani mais c'est Werason donc est-ce que musalongo salaka oyaka non oyeko imiter ma CC oyo journaliste à Brazza Georges Mbanda salaka oyebi po kolobate aussi o luka ko comme komi okoloba eza lokola omoni komba omoni mutu nyoto bana poto bana partout dans le monde ne vous trompez pas d'adresse celle site ya mikolo yo baza sérieux baza sir na makambazo ba pesa lokuta te za ba vérité kokona te kokona te ezaka site moko image ya Congo point et pas ya la patronne hein babi la patronne Yvonne Niandabu. Merci la fidélité l'ambino na image ya Congo pourquoi pas na ngamoko Yvonne Niandabu la patronne na lelo suna micro ya Bwakando bondeka émission ezalaka Bwakando bezalaka tokene bale pas to bwaki na biso ndobo tota nini tokobimisa mais lelo on a basalicien waza sima caméra car ande to lobara lelo pe to lobi lisusu aza invité mon retour na lelo oyo bon mais ça là déjà na na micro na ngape mbala ebele ya ezandere nini moi éclaircissement sur moi makamoto yoka mais lelo na ngito batani moi masolo ya mozindo penza po ezo le kamikolo na Kinshasa en tout cas ba ya kinite ba rata ba kosa binotema lokwa ba www.image-congo ezawana toza musika ozana information na yo na temps réel na sana Papi le Prince yende invité na ngali lo abwaka ndobo to beta ne pena masolo ya mozindo Papi le Prince bonne santé. Ouais, santé Itoko par la grâce de Dieu. Donc, la patronne, ils vont deux fois te rendre au Moniboé. Donc, vraiment, très bien. Très bien, Papi, les pensées à la maison mère. Ouais, toujours dans la maison mère. On est le roi de la forêt. On attend Babingo en maison mère. On est l'équipe nationale à Kata Congo. Mon Lelo, Ndeto Van Anatamboga, la Bissoso, l'équipe à football que défendre Bisso Liban des Aga Léopard. Si on a qui ça, à musique, qui peut naître, l'équipe est à Léopard, à musique, et à maison mère. Dans ce cas, la maison mère, c'est que. Le donga za na maison mère. La maison mère est na leni a bon beta so musique en bokada. Ba invité so to kolukana ni so to wabi 7 jours de la semaine et simbité faut le bande batba loba. Ba bien simbité. Wana sko eza ba lobby parce que na minute batu babi ke ora so félicitations parce que salamati na kata Congo 7 jours de la semaine 3e disque à Werason. Depuis banda Carles solo na et l'axi ba mérite ko bandara ko bimisa mbala moko tan ba bengi Werason ba nommé lisusu ambassadeur universel de la Croix-Rouge 3e titre na 3e disque à Werason pour toi que Werason aza ambassadeur universel de la paix aza ambassadeur universel des enfants soldats le là ont sous mérite ambassadeur universel de la Croix-Rouge et puis to vandi sous na la samba bona répétition ba ndundu tu basangani ba lisusu ba petit sous Wera mérite ba bi vie ya mamtu Wera zo na ba démonstration na ndenge ba yoke c'est une façon d'être leader ndenga zakana batu ndenga kadra ba orphelin ba PC sur mérite comme ambassadeur ya ba ndundu nyoso. Dans ces jours de la semaine, les rois de la forêt qui a moni biso lelo charge ba pesa Werason na ba africain donc il fallait normalement ça elango parce que des batika biso Yvonne au monde ba papa na biso ba luambo ba kenda au monde ba papa na biso ba wendo konso ba kenda donc ndeto tikala aso zu ata 500 musiciens au koti bango studio mise mona yo tant ba disque la ba bima au monde ezaka style mo rumba ils ont comprendre rumba moi mukio koyoka ndombolo mais les rois de la forêt a habité jamais trop stationner à des rythmes il a fallu qu'on crée 3e rythme au abimisi afro bloc donc à 4 il y a 7 jours de semaine on va comparer afro bloc bimi et puis na 4 à 7 jours de la semaine Werason attaque à ce qu'il fallait que normalement à valoriser 4 langues nationales en Bogana yango yoki abeti basenga luketu o lelo partout zotamba matanga ba Congo batunyo tu senga luketu otambola nzela mo meko muka senga luketu ya dozo comprendre kan oyem ayembi na
Kiswahili à valoriser banande baza tout le monde baza vraiment un peu mouké ils ont pas un peu vraiment mouké mais baza ba yebi commerce makasi et puis le leçon tay ba immeuble belé na kata Congo mona kaisa bango bana la le roi de la forêt et tant que mutaka na charge à valoriser bango ata bon habiter photo yembela pe bakasa baluba parce que baluba na minute so tali lelo na kata Congo ville nyonso te komi down envahi na niveau ba wewa ils ont comprendre ba wewa bazotambola omona lelo so tambo nzembo na bango wewa nyonso komdia na nzembo ba yembela bango ba mamu bazali batatu bazali les rois de la foi à valoriser bango abina rosuka bongo ti akende pe na bamongo wana eska bo yoka René Lokwa bango siko na le roi de la forêt à qu'est-ce qu'on a ndenge pa bamongo donc et puis na ndenga chabola yemo na bandundu yebindeza dans le roi de la forêt sala kango abakite il faut d'abord ba comprendre parce que lelo yondo za vous comprendre donc on comprendre que le roi de la forêt saki mais na quand c'est ces jours de la semaine on a ba fitirer en scène avec Dikenzo et Dikenzo au hasard artiste hasard ougandais mais il faut le niveau États-Unis donc malembe partout au monde a pe yembi ça fitirer na vela biso wi le longomba na wi le longomba donc vraiment na minute na biso la patronne ba ko sortir na ndenge ya kindokité où François le roi de la forêt il faut toujours couper ses remerciements na ba onyo to sala dans ces jours de semaine le et pesibiso mérite le lomoni mu koloka to bimisa disque parce que oui rançon arara na ba innovation à la premier artiste congolais ouais bimisi disque en pleine victoire na place des artistes pour honorer l'artiste et ça qui en batu ba ya kiwana yemo azaki sur place au sombi disque au kiti azo kanga ba photo na ba public ne azo signer orthographe voilà ba merke ka batu ba sala nyo sonera ka suite que musique eza oya okita makasi to luka ndenge to kozala ngo susu ezonga mwa ndenge yisike utaki eza suite okita te la patronne eza suite okita te musique okita te eza ndenge nini eza ke lelo na Congo batu balinga koboya ndenge za biloko mo so eloko muto asale le mo bien il faut qu'on apprécie yango we ranso na za artiste musicien munene na kati ya Congo yebi mandimi ko zwa idée atali ba ningane ba américain de basalaka so disque na bango ebimitaka ba star américain disque ebima omoni pena ke yemo ka kiti na milliers o eza public les a rebelle azoteka disque pourquoi pas pena Congo salon we ranso na salango mais batimso mona o we ka yemo e ote eza bongo te eza il faut qu'on suivre eloko o ya malamu au moins tant we ranso na kiti bati musuba yana weka comme azana na okanga photo ne combien de batu combien de CD ça qui vendit jouant évidé tala square bi aoba na ok ba descendre et le kwana sala ki wana matadi benga ki toto beta matadi asali yango na minute on desaboui to kita na chango yese la biso brazezo ze la biso et puis le même jour to bimsa disque même jour malamoko batinde sur jet privé auto kenda Guinée équatoriale et pas le président de Ongema auto pesa bamboti vous comprendre que vous na minute to utangola vous mona teke ko bimsa disque et na déjà un mois makambu ba calendrier bandi grave désolé ça que ouais François ces jours de la semaine coup de chapeau merci Nabino obozo continuer toujours parce que tozo teka et puis téléchargement na ba iTunes banin et puis na page officielle na biso soko koti dégâts en tout cas dégâts tous na papi le prendre sur tobi to zoata mingité papi le prendre na matanga ouais na matanga en tout cas vraiment donc toto peur des danseurs na biso moko na kati ya mouvement oh vraiment nazo souhaiter ba condoléances yango wenge musique à maison mère batu bota la biso na monde boye ba que tu as éprouvé que père de petit na biso moko o aza danseur na biso ezaki tant to utangola a pika crise moko donc na mintua tiki biso quand to bimsa vendredi to kunda samedi vous allez exposer na Petro Congo na terrain à Don Bosco, tous na Don Bosco, donc batu balinga le roi de la forêt, donc vendredi tous na Don Bosco pour na rouler l'ande, on a puis samedi to koti kango na métropole, to connaît la métropole. Quand on est croppé papi le prince ko kenda ngola kozonga mais États-Unis ba me moté ya. Oh, tous appel na concert en États-Unis hein? Basanga kenda ba bamba. Il faut comprendre que où est kenda qui collation, kenda même pas concert. Ça kenda qui yé azu moi si na ba kei. Toko tali comme souté pour na ebiso mo weka banda ke collation ya mwana na Gladys et ça li que sankatali à ce que yobi que sankasa en français vous comprenez donc sankasa en français et puis sankara kendango akenete sangoza 9e voyage aux États-Unis vous comprenez sanga akei accompagné azui moi siné bakei ko
ko assister na en fait ya ça n'a rien à voir ça que orchestre qui ndaki papier tikal parce que mon ami tout ça bien ça le plaisir est comme ça matin que président ba raisonner ndenge président je vais bien la hauteur ko raisonner bande ko labino mosaka na rojangando à l'occasion de l'Euroté ba ke batali États-Unis papi le prince pepo potona no kete va ata moko beta ka tour ya zo ngande baninga ba kendaki na kenda poto so éviter comme votre information yo ka telo ba bengi poto des potos kasi bon ça va kinoa ça va kinoa biso nyonso ya o biso to benga poto za Europe za Amérique za combo za combo biso ba kinoa to mesana combo ya mutu ya liboso kato songa olanda pa nkusute olanda pa nkusute na ma église des noirs te na ta église des noirs te ngaza catholique vous comprenez soko ye barate omoni ba pays eza ebele mutu a mutu eza mutu musu alingaka okene ova na Belgique batu musu ba na Londres batu musu ba na Finlande batu musu baza na Paris batu musu baza na États-Unis mutu musu baza na ba Norvège mutu musu baza na Italie mutu musu baza na Dubaï mutu musu baza donc na Grèce mutu musu baza na ba Turquie vous comprenez donc cela veut dire que ngape na epa ngelo na boyaka comparaison pour mutu esali brina sala omoni ngape faut za brina boyango parce que omoni na vie balobi reconnaître la valeur de l'autre les armes libérées en vie nga kota la tebu est-ce que oui faut zakaka suivi ce mutu pour oui rasela nga likambu fala nda mutu vous comprenez pour oui peut-être ça au moins biso tout aux akata maison mère mutu nyo surtout yeba ki azana moi branche mo oui rapesa vous comprenez moi branche mo oui rapesa oh ba pesa papi le prince epek ça ba mema poto te oh ils ont pek ça te ya au moins ko mema na nga c'est le loin niveau mema nga voyage nga mo yebiti radio na si ya na si o ke la ravela mo pa pa ka kastan ba mutu o azo sa dia checking ye moko donc azan su non complexé mutu ba memai zo comprendre wana sana rien à voir moninga na voyage nga mo nga dia na tinda mo na pote mo na ngali boso fato za na Italie Yvonne voyage ya ba complément o biso ye la zana musala biso za na ba niveau na tibiso ko ba calcul DG le lo fato akei na minute on na zabo nazo bunda suko mosheni akende po siko tango akende yo ya lisuso te wili musheni mutatindeli yo mwana boy na bote ango na oloba ya wili musheni otinde anga mwana te ngamo na sa démarche ya code ya fiti code nazo tinda esiko poto po comprendre que biso to asko na age otinda bana après na boya kina kende poto avant naki otika la kuna faut me bana bakina penga na kivanda batu ba olanda biso bazo comprendre que tozana papi le prince un bon parleur sur azui pene espace roloba loba makasi mais batu balingi ba yeba nan papi le prince ba polémique obozongisi euti wapi lisusu batu basi bavanda ina kimia hein oui rajibe baza batu basola déjà après maman on se les calika on bazwe quand même temps de que non polémique allez si là déjà comment la ba mutu moko bazongela bondeko oya sikoyo to mona o euti wapi mais on a zoé biso que comprendre que mon ewera ba on a jibe baba massa o lelo ba salama mbebele o lelo ba tebele pe ba salite parce que monde a tendenge zabo na compte musique surtout na taba merke ba salangote concert les plus longs monde ya concert wera ba on a jibe na fikine banda de 22 à 14 ata merke mo salangote wera beti 3 jours na grand hôtel à Bengsa JB zo comprendre donc ils le mot donc ba massa ba van na bango mais si bitimara boye vandara boye ba mutu mo boye ba aja koko osutugeli poto obandi ranking mo de film ya wera na JB batu ba yebi yango ezalo ka film ya Jackie Chan na film ya Jackie Chan bito total to comprendre na suka arte ezali Jackie Chan mutaboma ba kebele donc cela veut dire mama wenge batu ba comprendre que arte film eza wera ye mutatika na wenge ma wenge no se kufa oh mais ye mutatika la numéro 1 wenge wana ko boya yango te nazo yebiso EP ba talanga partout dans le monde bazo talanga na e président golf izolo zo talanga président biso dona libo talanga ba selem fum ba cover musa business bo talanga ya wuli pensiemi bozo talanga ba chef même lo bo talanga mutu to ayebike acteur a filmé ya Jackie Chan eza Werason oh ya quoi c'est ça l'instabilité ba longo ba kei wana atayo mo papi le prince mo zolo ba ozongi pe na ndenga bo mutu kaka longo na fanatisme wana oh orchestre la biso ndezana orchestre batu balongwa bakenda bakoma ba boss eza ya Werason ba orchestre batu bakenda basala succès eza ya Wera so c'est baso information bien lelo na kati ya Congo yebisanga ba papa na biso bakenda ba papa ba batika biso yebisanga na kati ya Congo artiste nini abimisi bana ebele ba osa succès na kati ya Congo o eza ka Wera
to bandi tangalo baba ne belo tangalo na bana to bandi na faire moi na wera faire za cofondateur yo ta faire moi na wera ndé faire atira za cofondateur ya wera ti zana ibso na peso historique la personne historique ya faire uta BCBG na maison mère azala cofondateur faire za moi na wera zela na ibso tant uta BCBG pesa nga vocal faire ça na BCBG studio na kota na BCBG yem ba public est à la biso yem sa vocal faire salaka à kota studio clip à sala yango rien vous comprenez faire aki petit wera ayene na BCBG tant ayene tant à suspendre tout kaluja comme si animateur OK c'est panzani mais ça mais c'est wera son tant que c'est panzani faire yemo ko azaka petit wera mais ingratitude de salaka kenda ko la na BCBG tant que kuna ba bengane pa die makila ba blempela tu ba benga ba bless bula vous comprenez mutaye ko zong se mutu eza alimbonda alimbonda kuta bifere mais yo zenga mutu asala yo ezaki wera oyebi bien ke kutu koto balinga koto ya ndengeni kende maison mère soit ce qu'on attend na o ba olo ba ne pas limbonda de wera so banda de répétition na parler déjà na ba Serge Mabiala déjà ba Lacoste baye déjà ba Billy baye ba Celeo baye déjà ba presque ba Michel baye après un mois il y a création maison mère de retour ya faire na kata maison mère tant waye boy wera talika mwana nga azonsi tant on répéter bandi ensemble donc première fois faire à côté studio il y a une intervention rapide la preuve année dans un chanteur Switzerland au monde wera ba yoka coller la bana zompa la bana ne zaki bango nyoso bana mais bango nyoto bana te yoka coller la bana bango nyoto po au monde album ali boso maison mais intervention rapide nzembo abimise la bango zaka nzembo chanteur Switzerland au mutu to so vocal donc première entrée à faire na vie naï à côté studio na maison mère première entrée à faire na vie naï à sala na clip ya maison mère zompa moi na ya wera boko sate po bozo luka bo benda bo luka bino bo bimsata toye Fabrikas moi na wera hérité moi na wera nani Robino mwana wera Deplique mwana wera Lobeso mwana wera Bill mwana wera Celeo mwana wera ya Jackie tala siko na banotangelo bat et puis bango bazana succès bana wera bimisa uzompa bazana succès Léona kata Congo so moni ba producteur pe bazo zo bango baba ke babeti des zones saké balobi on reconnaît ba bien on reconnaît les bons arbres par son fruit. Donc, les fruits des autres qui arbres aux malam. Les lots na minute yo weranson ba fruits na ezola qui ça. Vous comprenez? Donc cela veut dire bako ça m'a monté. Donc c'est weranson mutaza na bâton. Mais si on a episode du Ghana ba kese musutanga ta 3 bana o ko tanga te o bana na mo. Na sangengete o monaka garçon a répété na bon marché wana garçon wana a répété Dino Abraham Mignon baza mo ebele na besayo tozo ba mamba wana to ta jube na wena tozo ko bimsa ba ta succès ya to faino a so ba ndo chaba na ba awa ba tozo tanga na ba chaba ngoti tozo ba succès angolais OK 2016 2017 politique bimina Angola abengisi ba misia tu ba kende voire même nani animateur na biso nani mais Sarbati brigade akene no kesa ngolati nani pomba kene no kesa kuna ba comédien kene na ba ngolati ba nani presque ba misia tu ba ke ba beti yo ki ba bengi ba batongo ba polita bi maka beti pose bo kesa tu ba faire ba beti au monde batunyo tu ba beti yo ba bengi ba to tika bilo mususu to ko sabate ba otala biso parce que ba otala biso ba ngatolo ba makama solo donc we rason bana ne bazo sala likambo ezo mona na soto keno siko na kulwa kimbuta na minute ndeza ba osiana zo benga siko boss lwani mwamba mbebo rose na zo ebise to zo yana Yvonne na kulwa kimbuta to vande sikana to kanyi mabuku to sombele to zo mela to somi ntaba to zo lia to yoka muziki ya soko ko yoka ba kombo tanga muziki na bango yobeta ensemble non makasi franchement yo lingo ba webi Dino te ka tolo babo na lobi boye makambo ko yeba Dino d'abord za mwana classe na biso Dino mwana classe na biso nanu Dino soko moni ko banda vokani ali boso na vina ya sala bwakanga papile yo kana yebisa yo papile prince ale Milano vokani ali boso na vina ye po sala bwakanga mwana chiki na biso ayebiki nga ya to yebani donc tozo ba mama ko yebate na ko za na succès. Mais makamon tomba lobi on dirait la musibino biloko nzoto apparemment et ça lui m'a bien poli kamo mutalobi na moyebi ka oloba ni mambalo côté ça m'a be pour chance merci bana photo merci bana kin merci partout dans le monde merci vraiment na ya Freddy Polo yemoro journaliste abi ezala ngo lokuta ceux qui yemoro yebi eza lokuta parce que tant moza ba droit de réponse obi quelqu'un eza solo hein
kuna babina bango ke ba teni wana ba lo teni à 7 jours de la semaine eza ya bangoti teni wana eza ya papa chéri hein soda mpiko yo esalo mabende ni parce que yo bikeza lango yanga bokomi finalement moi ta basolo ba moi ta on poser question faut ko isa bato moi mutu mususu kana minto to so la bana ba bébé pe ba butamine lelo na bato mususu pe ba kufi lelo na minto pe to so la bato mususu ba yepe na milliers ba congolais lelo moi nde to na ba voyage hein est-ce que bi ngana kindan na Émirats na kota pe taxi mo ba ibi na ba Congo te wana ibiso suko lelo ofano expliquer batu ba otala ka ilongo mwindu oka Nigeria o Congo pour te rappeler de Congo toi na Brazza Congo biso pe Congo zo comprendre batu musu pe ba ye na milliers ba congolais il faut ba yoka histoire tant obeta masolo ya teni wana bazo betelo le solo Où est Ranson abandi ko latisa bango depuis na BCBG ou benga intermina ta Pentagone oui bien. Il faut peser quand même un mot hein tant on le BCBG président Zaki peut-être Yvonne moins de ça oui peut-être Erwana vous avez payé moi na muke tout sont normal hein si on a eu sur mais bon yo sko Zaki mukolo temps peser ka ba mono selon l'histoire biso so tangi to mobi ka ba lobi nindi ba lobi ke sodan piko yana biso we rabanda makambo moni makambo ya tenia bambila e bandaka ton ela ngonko na nkoka aloka ba loba yo bo loba na tena loba de tena zone c'est oh yo poser na loba te ngana lobela tena lobela pour na public so yebite na zo répondre public depuis moni ta na Pentagone idana ya wera lelo wera so ça c'est jour de la semaine en Osangwabi ndenge to abwe mukolo sortie officielle ils vont ba distraction donc aurait que bango bazwata bazo aider papa chéri il faut aider papa chéri bozwata papa chéri a préparé ba de match ne bino boyiko côté la ba distraction ça ba distraction vous comprendre pour public na bino c'est la disque ti le so bimate vous même botika muta travailler pas bim c'est la public ne disque bino bo se distraire na biso moi te biso to ces jours de la semaine ba travailler car oh on va travailler ndé mo wazaka na ba oh même mutazo ba makambo wana ayembaka te yo bazana ba ayembaka te mais pourquoi ukotaka na babuzoba azoluka abomela papa chéri makambo vometika papa chéri sa musana ye monde tibiso to soit na bobi ko soit na biso c'est jeunesse de la semaine ba na muté to soit na papa quoi biso disque yo otuninga c'est jour de la semaine siko biso na bango tozo moins teke to na car bino boya na disquette biso to na disque to soit mino papa quoi boye de public la bino public lembi ba msuba koti ba kese ba ko soutenir ba kese msusu ba de kuti ba longwa ko mane muto ya nani ya Fabrigas ba longwe ba kei public lembi c'est l'orchestre soit na public bango yo bango te na fikini kuna public bolongo la batata oh yo ye bien monté public soit nina na orchestre donc to tika biloko wana moni wera ko to se compétent to longo batata ndeni bon yo mona orchestre wana bazo aider papa chéri orchestre ba tata ba vétéran déjà sina mabe yo zo ba biso ba longwe bazo sabe exploit siko no moment te bazo ngolongwa te bazo bon comme ce orchestre yemo porte pas zo ba tata ana 56 ans aleki no leader na 6 ans oh yo zo lo bazo lo bati mais quand yo zo ba ke ba lobi boy quand on a ça ba moti monde bo lobi boy ba na sangisa ba on musupe ku ba on toi na sangisa ba mutu ne ba lobi bango bazami bale hein bazaka rozenga nduna mosaka na BCB parce que yo lobi nani mais yo ça na émission faut tanga mutu zo banga komodi yo zo bazo sangisa yo sangisa na pa ngam na lo bana lobi yo sko ngo sangisa na bon mon c'est émission yo zo ozo ko lobate o ya lobi bon mutu lobi na yebisa eno na vie na ye mo azana tata na orchestre et tata mosaka uti États-Unis a sombi le pas on a le parce que wana mosaka uti États-Unis à l'accident chantier là quand même na lobi ya ba ke uti concert à l'occasion de l'autre papa sera même aux États-Unis à zongi mbamara parce les ali 5 étoiles même dans le bas Yvonne moi de toi bato total ba ko sa ba onti ba on ba twati de so ba code toti ka yo poko tabuso ba tandis que yo mo yebi mosaka va ne pas ba parana premier porte pas comme si 56 ans chez les Paris à Mosaka. Et puis la minute où tu as kangisi ma famille na nyo tukanda. Ya papa ça y est moi autour de 50 moi ça 50. À l'équipe leader na 6 ans. Yo ke ina lupango bato et puis la minute où vieux John abenginga. Asiliki dans la minute où tu as commis pas na bango, a commis pas na parcelle cette parcelle n'est pas à vendre parce que aux lupango bato comme ça on tient à niveau les canaux YouTube. Ya sina mabe. Ozo lugasko oko sabanani yo za chez les parents. Talara monde to sarana.
premier porte-parole tate za musaka abota bana 17 mwana ekuta suka misa déplique sikona yo na bana bazo beaucoup la bino pa ba parents obando bota pa na bino ongulume pa na bino obando ko le pa na bino olinga kufela so pa na bino enga na yeba musaka na kalawana avant que poto na sa na yebe mission na ndaku na ye donc soko zala ndaku ne wa kitambo ça tonga ndaku asa mwana mobali ya tonga ndaku avant que de poto et pas banane yo so ko tongi ndaku na lupango na bino et pas banane baninga no tu basala émission na ye et pas na bango ko ça le roi sembla te po batala biso aza chez les parents ngam na lo bano po yo po ça émission pas na bango au moni porte wana ezaki boutique nde bazana na famille na bango bazali na boule peut-être baluka ata bakota mutu moko $50 kota bafuta ata mai na courant mais ye akei azongi sous pesi sous famille kanda vous comprenez et pesi sous kanda yango akangi famille ennemie. Et puis, nous avons côté si petit, moi, chéri, moi, côté na kata parler, pour que tu en aies bimana tongo, il faut ta la soie tata côté na ndobe tata déplacer pour bimser les bandes. On a qu'à la lexico, on est à ce milieu. Vous avez pas. Té, na ebisu yo. A sombi lupango, moi, si on a conseillé à battre lupango, baké na cadastre. Au moins, d'être na rolo bapé lupango ezanga. Ouais, ça m'a boketi. Na yesi amo boé, bana sale mission, na bike lupango ezanga. Il y a ma boké. Eza lupango avec John et pas Siliki. Comment lupango na baiko kota tina YouTube. Abi que la minute a commis cette personne n'est pas à vendre. Et puis nous avons fait la sentinelle en côté qui. Pas si na mabi. Comme tina niveau ko so ko sa banani, oza chez les parents. Conseil na personne longwana ne pas na bino. Soko longwe pas na bino. Au monde d'azana, ala ta pyjama na vina eti. Parce que pas la bino la ta pyjama ndeni. Première fois yo la ta pyjama za kuna. Mosaka, au monde yana bando expliquer non. Ki chindo ka silisa o. Kani piana silisa aibisa yo oke nukusuwa na piscine bata no pite mukolokota na piscine bambisi babima po kupo la taka ngai boma batu poison na kata mai donc ndo za na vina yo moni nga papi to alo ndere mote na bano mata avion na propre feu nanga na ndo tinda mundele na propre feu na memisi mundele chariot bandi poto na mutu atayo moya muninga oti na mutu sege yo so yeba nango te oke ko sala kuna te oke ko sala kuna te tozolo ba komata moni crème mama donner que mon États-Unis ali on liboso na ye. Et bon, il y a des films après c'est Dubaï. Dubaï a payé les plus touristes dans le monde. Bako sauter sur. Qui est ça américain? Il y a ça américain. Zoa Dubaï. Mon émirat. Le monde entier. Ils ont payé les plus touristiques au monde. C'est ça qu'on appelle émirat. Sur les émirats, il y a la beauté à immeuble ça là. Au moins si comme Michael Jackson babia banda ko ya chaque week-end ko passer tanaï. Vous comprenez? Talaka nani Ben Laden ava kufa. Tant comme na kobela na suka ba retrouver que na soin médical wa ne miracle. On fond bon, il y a $900 aller retour. Kasi yango te ko kende yana na saka beti mutu ba moko ya. Billet ba billet ça billet ce ko ya États-Unis combien. Billet bité États-Unis ba kenda ba développer terrible. C'est normal. Et ça pays ko comme ça ngote lokola et comme lokola bomengo. Pays ça que to kenda ngoto futika nyonga misu. Mais l'essentiel ça que zoande charge ça être responsable faut ça moi si wana bana ozobokola. Yo za responsable te bazobokola ona bana. Ngasko na boko la bananga la preuve na tinda mwana poto omoni yego epo nanga omoni so nga sakiye nanga sa papa chéri pardon si te pe ko tinda nga tesina comme na age ki papa tinda nga ta mwana moko et puis na 17 tu ane faka luka longo la biso ta débat ki ne poto 15 ça la bango ta terrain football ba no beta a po ba se belé bazo bloquer le charge ko se comparer biso to a charge des yana so sankara omoni États-Unis obeta mutu wana abeta ngo 9 fois atambola ti les 24 États-Unis sankara de compte abandi poto na 9 na 99 sengaki poto ayi ozonga ki na 2000 na 2000 abani ko mema amema na bana na bande ko ne tout le lozo ba ke yozo ba kuna ma États-Unis omoni nana benga o kana na benga zo bana azali ki papa sankamuta mema na États-Unis do sangada ndaza mema bande ko ne nyotu na poto mais azaki ka temo quand même que non bino so boke États-Unis na l'idée na ba mise ba manda ko moro mais dis-moi y est dans na papa c'est na moi ici kana quand même Yvonne na yebisa aussi ko ya soki wera ke poto azobimanda moi c'est effectivement ça normal parce que azana résidence na Chicago et puis ça château batu bakenda fête ezaka na nde batu bakenda fête na ba ya wera bakenda ba ya Jonas Mbesi ba Percy Tumba bakenda ba Pichu Kifaya batu bakenda fête ba lala na ndako wera omoni Donald Trump alala na château na Maison Blanche na ba travailler ne nyoso parce que ba lamuki ba oza décision monde Donald Trump donc non président Donald Trump alala na château omona na Maison Blanche na ba travailler ne nyoso donc wera soka ke il faut là na ba travailler parce que la chambre monsieur tikalaki chambre ke na la ba bokilonete Bokilo est sans camote aux États-Unis parce que mon ina yana so moi ça ça à l'India taille commerciale ana famille ni États-Unis
ana famille en Afrique du Sud, ana famille en France, ana famille en Belgique. Vous comprenez? Est-ce que les sola yo kake ote to mona isakaya ah et si kaya kana kutala izale qui n'est propre connaît nana benga motema dadi bambi dadi bimba. Vous comprenez nana benga donc les qui propre sakamema aux États-Unis. Vous comprenez? Donc sakamema moi si naye akenaye donc au moins la différence monsieur to se comparer zora année sarabando kende poto na biso on a 9 et pas à 3 fois parents français résident. Moni ADT au Yezofinga, ADT à Belge. Vous comprenez? ADT au fin à Belge. ADT au toya na moi sina banati. Bazonga songi sus. Abeti inseme ya songi su atiki, ba madaba ki vacances. Tala niveau ba vacances. Vous comprenez? Niveau. Yo pozo na niveau vacances mais maman na fils ata chikapa na okete. Siko yo zo luka bato bazora bazota. Tasko au monde tinga. Ngana minito. Soki ambassade ya Italie, moi na nga problème ba obenganga. Moi na nga vana na ville ya bien na kata Italie na Naples na Napoli. Donc soit abete lamba Versailles soit zo leka ba maman veilleur tu fu bangunza melaye. Donc deux ana yo zana na charge et belé. Charge aux années premier soin le mois chez les parents. So le mois chez les parents après bandiko soin na biso. Banda ko boko la skobana. Bandiko boko la bano après bandiko soin na biso. Sko yo bato soin na bango. Ba l'école na vie kala ya na ba jeté. Yo mettons na futa ba $900 so bano ke Dubaï. Yé na vie na peut-être fa luka na mbongo ça la cotisation a futa ta studio. Tonga na obimsa ba mbongo na oyo beta wana. Jusqu'au niveau na ko sa nini. Na oki olukanini moi ce papier comme de ko soba biloko pa luka vandisa nga za tante na ndoba na sali boutique na na tante na bana somba ikaka na ngeke sabu sa boutique ni mama bio mama tala ta ko sa su boutique ni mama na moi bien mbazana no za mama nanga azana no nga za mutetela na lo banso moi suis mutetela na si ba vie nanga bazana Paris ba otala nga cheveux bem le bobo na ki ba ya wili opelé la mutete le Japon na kata dible moninga mamo de dible ba ya gare kumbu bazotala nga za mutetela zo comprendre na botem na famille pe bien papa nanga za ki directeur na Jekami Maga Kufa papa malokiso tuni ba ebio père na biso tika 16 parcelles ba tunyo tu ba voyager mais nga na tali pe ba bien boye ko silate mais na stala seki ba bien ezaki ya papa nga na luka pale na futela nana 4 terrains na bibwa ezotala ngezo yokanga so na 6 km na sali pleine et puis la minute au lupa on a monga fula na rolo bela monter parce que ça va bien au biso to sala pona bano bazoya bato poto ba yoti ndelo code teli kola ko kosa ba makambe bele so yo zo betala nga lisolo wana si na longola jiwana biyomba to respecter mama za na boutique na suis capable que pe na boutique biyomba na zo lamba parce que nga na leka na TV na boka bato ndeto leka na tete boka bato za ka to sa compensation nga na olobela activité na yo pesa ngambo nga na olobela yo boy propagande ya biloko nao toko tseska to kena ozo moto yande na boka lwani mwa mbebe rose so na boka ezate na kyo sengai nazo zo rendement compte onga na boka libanga na futinga nde yo boka batu faut ba futa eza musana yo comprendre pe mobi msa potanga bata potwana ba mpe faut batinde le code ko kantate ba kabe yote eza droit na ondo soso donc bien mboko ti na biloko ti zo comprendre tozo ono na matanga bandi oke ko soma bilamba na ba maison yo soma ona bala moto yo zo ganga lelo anglais lelo yo kyango siko na sika na kitata oke poto na ajini na ho basi ba monopause tata siko ngadi ana ndiko somba bilamba na ngeli boso na ne mirate so na ye alo my brother how much kala zo comprendre na mosaka na banda msalo liboso na banda liboso na ye o yo akosa na obino c'est ana so moto gera winye na jibebe ta ya zakati biso to beta ba sankara ne pas na ba zaka blessé les mais saka na oyete musaka ezaka ko chinga na blessé les ma akosa ewa yo abita bala na kitambo abana na sima et puis musala ngo salaka oyaka non oyeko imiter ma CC oyo journaliste à Brazza Georges Mbanda salaka webi po loba te aussi o luka ko komo komi okoloba ezalo wala omoni komba omoni mutu nyotu soki alinga bima katia tu soki bima otena obete dingo na obete dingo se bakotika na ring 2 secondes c'est toi dingo le michopo iso si les alo royo ngome kanga bilo Mustafika ibi petit na vidéo et puis na vidéo déjà puis na zo vidéo siko na zo vidéo monde ken na vidéo ne ba kishinjo ba vidéo ne na vidéo siko musaka ndozana na vidéo na biso monde ndozana yo po ba nokokisa ba rêve nanga il faut zo lisusu da 460 koko et puis les parents oh biso to aider ba na portefeuille ngwana chez no bazo sepelate takati na niveau tant on finga moninga que 56 ans ne yo lobi pas peut-être biso to linga to que ta ba carte électeur ango te ba âge le prince jusqu'au tigre âge ngape na dans ce na comme d'ailleurs koko ma de 50 faut la tia qui porte parole pour ça demi siècle ngam na yibsa faut la tia qui porte faut mon na papier les points ça comme peut-être producteur ya oui ranson papier les points ça comme peut-être manager peut-être conseiller privé oui donc va changer nga combo na ndenge siko ya vitesse donc ya le roi yozo ba yotanga et puis ya kamwe comment on le na télévision on le baki oza diplômé tala niveau 56 oza diplômé ngati ko diplôme ngana le cas diplôme na zo boni ba classe so ba ota biso présentation 64 soit des personnes papi na kati
na bandi otanga na kimwenza à l'époque là totanga na bana omoni ministre sport ezaka mboso kudi okanga bana eba classe na biso général ba J4 yoka benga o benga na winge famille ba J4 bana classe na biso ba Paulin amba bana classe na biso na tangi na kimwenza na internat na vidéo wana na eko sisa ebetide nanga awa na lemba terminus na et complexe scolaire bolingo na kei siko ifasi omoni masa confrère na osaka émission na RTG ya Tony Koko moi na classe na biso omoni concert na yo osaka émission Chaja Juma moi na classe na biso wasko na ifasi ta degré soki yo tanga ba classe ebele fa iba peso moi rojenga na tanga ba tia directeur fa ba peso directeur adeto zo finga na asilisa na ista lelo aza adeti directeur technique yo pe moi la ifasi moko koma orchestre na biso toza biso nyoto omona bolinga na Piroger omona bolinga na Sankara vous comprenez donc ça n'a rien à voir avec makambo ko tia ekuna te yo mona ko papi le prince moi outi facile tango la maison mo ti ono kana na yetenga na banda maison me ngane na bandi wana siko ti ba de ba likolo wana so mona teke yo zana se ça n'a rien à voir ngai fonctionne yela ki musana nga koloba vous comprenez na yela ki teke adeta outi na ba parcours na yeso ko bando ayipso azaka mutu directeur technique ma to ba instrument orchestre na biso vous comprenez na maison mère abouti parcours azo mathématique comme lelo ADT vis-à-vis pe na betidi na ye na musala yebi nga musala yebi eza koloba soko pandinga ko koloba okena ma mususu ko simbati nga nazande évangile de mutu na bouche toza we rason nga koloba kana koloba donc so kolomo na koluka na tika sko musala na donc est-ce que to soina pues tena ko peut-être conseiller privé à we rason na ba asko yo na ba âge 56 ans na 4 ko 60 ans chez les parents et pose loba mais luko zo ta pension et pas boire ça ngunda na États-Unis bataille via âge 66 ans ba ko zo été na États ba c'est atteindre la fonction publique na bila Congo na 56 ans il faut zo des pension soit à moi na moi zo relève pardon s'il te plaît. En tout cas, que Papi le Prince a bon parler et comme on l'a pas ton ticket na Papi le Prince micro azo finga bete ah la zo finga tena zo yebisa ye eza ko finga te la bato ba ko to bo sana te ko finga et aluka na tout fina yo imbécile na c'est ça ko finga mais nazo rappeler que ça chez les parents il faut longwa et ça conseille bien longwa chez les parents au moins le so c'est jour de la semaine les qui dans ambulance a expliquer charge ba tout charge accompagner mutu te faut ça na charge vous comprenez les éducation moi est normal ba tout to comprendre ba comprendre balance soit parce que ba tout moi na coli bien ma taper na ba di mbala nga bien ils comprennent donc cela veut dire nazo ebise faut longwa chez les parents parce que ba bandi ko boko le zwaka de pobotama ongulume na lupango wana obandi ko le na lupango wana on nous ne la Jean-Paul 5 étoiles, de Roland à Radio Panique na Belgique. Merci na considération na bino na ngamoko la patronne. Merci beaucoup na grande zoko azolanda biso. Pourquoi pas na Junior Bonyama Nzambe ya ba riche na Afrique d'ici na grande zoko azolanda biso. Alvaro Malolo, Honoré Alvaro grand coiffeur na Evray. Donc azana Evray azolanda biso. Tozo ko comme na sola na suka. Parce qu'on a absolument pas la guine hôtel. Naïb c'est ce qu'on a là. Au moins est-ce qu'on a là. Ils ont chuba yo bende. Abana là les pas vieux Paul Olenga en États-Unis. Kende a peine un site internet. Ala là qui pas vieux Paul Olenga. Soko ina ba no bimisa âge na biloko oyo. Et comité au combat que biso na gréco-romain quand nous allons combattre par des preuves tangibles ça va saigner. Il y a des preuves tangibles, moi j'ai des preuves tangibles. Donc tant on luka guerre nanga, au moment de baba la diversion zo luka na mutu so moni azabu, il faut contourner. Donc yo za ba preuve tenga ba preuve tangible na l'action moko. Aussi au temps sous week-end karata, mo saka pa umele les États-Unis ngo hein. Te un mois. Il y a un ngunda baboye bosani faut ngamba et puis ko suba chaque fois et pas na la chambre mona vie moi na ko quitter aussi peut-être abi ko subeleki ti ba bité fois longa kendeka comprends moi na minute akota ki hôpital ba kende parce que derrière ba la mkana buta zo suba mbeti oh asuba fort boyo ebité na chez bango so akoti na kata toilette ça sera 8 heures du temps ça tellement na muta uti ko ngake Paris batu babaye na kata lupango batu babaye akobaye. Tout comme on a su canal Papi le Prince. Merci la base d'addition d'aki sur ma caméra. Papi le Prince. To lobi moi mbebele ka ndongo lobi wana ningo ososo li mosaka to loba bongo parce que wana ya ososo la tona ki sasa. Ko mosaka otala yo. En tant que Papi le Prince ndeko mosaka ozoloba na nini. Et là on a oyebisa tant que ndeko et tant que moi na mosaka pas Blanchard. Là on a oyebisa yo. Yo moi ni yo pelsusu. Ba to no kesa na ninga belingo bebisaka. Mais kana moi na te po aza papa. Faut na pese respect ki papa. En tout cas papa et là on a envoyé biso pension et puis au fin ici bato poto
Et ça li bientôt fini aux États-Unis. Aux États-Unis, il y a poste bongité. Poste ma casse le roi Koba. Maya quelqu'un le bête kuno bongito zo ngo bongula wapi. Ya na keno lobi na kamba. Tara muta do bat ko États-Unis de boy. Donc yonde au fingi aux États-Unis. Au fingi si pendant États-Unis et ça li bientôt. États-Unis ba bieza mboka. Grand monde. États-Unis ba gladingia mabasa kuna ba exosengia basa tala ba po. Maman na biso aux États-Unis ayaki mama si de jima mpata. Faut mona maman batu baza kuna ba masa na ngai ba Elvis Alomba ba petit na ba Ken Mosengo baza kuna nazota ba ponde bazo changer mais yo changer te oyo c'est une vraie délivrance. En tout cas, la papier dans pour ça, on conseil. T'es papier les points comme la souka toka bano kalelo. Ouais, pour toka bano ba fanatique to balinga wenge musique à maison mais 7 jours de la semaine ya ngabo consommer ngo. Doit ba distraire binote bo yo kabilo le roi de fois qui et puis de toi ba contraire belé ba vacances tout bozoya la zamba plein na minute kermesse c'est bandai. Bo ya wana bo sentir penda mais ba répétition comme d'hab ezara mardi mercredi jeudi tout ça na. Bato basala beso ba benga papi les princes bobenga ina code na biso bobe zara wuli musheni orobeta plus 240 obetika plus ya wuli musheni 89 99 55 194 donc ya wuli musheni 89 99 55 194 soit ya wuli musheni 97 067 16 44 na profiter d'abord une occasion à remercier grand frère pop archevêque Bem le Bobo na Paris na remercier Massananga oza patron Congo 7 Congo 77 de Marc Mayas Lucas na kata Finland na remercier makasi vraiment chikito bang na robosa na hote na pesi ba mbote na dadi kitoko na pesi ya wili pensie me ba mbote na pesi ba mbote na ngasu makasi na mbutamanya balobi babi mbete boutros na robosa na hote tarabino boya bato basara pour na papier les princes na remercier siko mbebo rose on a bien loani mwamba babi grand frère propre petit nanga DD et puis la PC MDD business fiso et tout représentant voilà ba panneau sur un bamote venangai empereur JP Lumba les déclarants les plus célèbres de l'Afrique en sécurité na remercier na Brazzaville agence Exo Business o isa rabiso kwenda vutuka kano oto yaki na ngala trésor lumière tonto wuti agence Exo Business président na biso ya Bakongo moderne na Brazzaville wa simbi ba fan capteur wenye musique à maison mère na marché total président Bichilix Syriac Bichilix mais babi établissement Mireille batu ope na boakité na bosete na Dubaï Adamo Kumbu président Adamo Kumbu président Kadima Mukendi président Truman Mimpia et puis restaurant Mabia na Dubaï na Londres na remercier ya bo Galidea bana magie à Londres papi ki banda somba le lata lelo titi mufuta 3D Boris Lukusa chinois noir donc na Paris wana donc ba on a bossé et puis na bossante Jolvet Samba moi c'est kitoko je vais samba sur na bossani ope na mabe koti na robosa et puis Rachel Gina la poétesse maman et papi le prince aboye ko le nganga mom ko l'émission pardon en tout cas papi mabanga papi le prince ici la leloté na pesi merci ebele na batunyo so balandi biso merci na grande zoko babi nzoko lembaka mino na été to kamwe grande zoko nzoko lembaka mino na été na ebité soko changer comme mais le roi biso to au grande zoko on a tika loyer bezara kinzoko lembaka mino na été merci na Jean-Paul 5 étoiles confrère na ya Radio Panique na Belgique merci na yo na confiance au ça na la patron surtout la considération pourquoi pas la Junior Bonyama Nzamba Baruch na Sud-Afrique merci na Ange Ngolou merci na Alvaro Honoré Alvaro grand coiffeur na Evrewana en tout cas Honoré Alvaro merci na yo merci na Walter Kabango compte bancaire merci na base Alicia avec ma caméra pourquoi pas merci na Papi le Prince Anzima kozala invité na biso alelo internet ngo ka boye o mouvement ezokende ngape no yebate ba bisou belé na Marie-Jeanne Mombong donc Marie-Jeanne Mombong moi si y a Flori photo on a Londres merci na yo on a considération na la patronne pourquoi pas na bande ko nyonso bazolanda biso na Luanda en tout cas na Luanda merci ndenge bozongeli la patronne na bino donc mana Fani mana Ani bino nyonso ba mana nga nyonso na tika na Luanda merci na bino tokutani mbala sima na bokando boya sika au revoir. Bana poto, bana partout dans le monde. Ne vous trompez pas d'adresse. Celle site ya mikolo yo baza sérieux, baza sir na makambazo ba pesa le kutate za ba vérité. Kokona na te, kokona ngomba te.
ezaka site moko image ya Congo coin et pas il y a la patronne hein babi la patronne Yvonne Niandabou.